Allo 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 ba coucou ba coucou na bino nyonso les amis ya canal Mimi Selunga TV napesi bino ba losako. Nzambe alola azala na bino, Nzambe alola abomba bino, abatela bino na mabota, na ba famille na bino, na bandako kaka ndenge nalobaka mama simba papa, papa simba mama, bana bosimba baboti na bino ee po monguna akota te. Monguna aza moto ya mabe soki akoti na ndako po abima hum yango mimi selunga aya na eloko na ye moko boye papa simba mama mama simba papa bana bosimba baboti baboti pe bosimba bana na bino eza kaka bana te basimba baboti me baboti pe bosimba bana na bino makasi po monguna soki akoti po abima ezalaka pasi. Satan alingaka famille te, satan alingaka batu bazala na esengo te, papa, maman na bana, donc yango tozala na bokebi nionso, totikela satan tango te, yango bomonaka Mimi Selunga aya na eloko na ye moko, maman simba papa, papa simba maman, bana bosimba baboti na bino, baboti pe bosimba bana na bino, donc eza bongo, na pesi Nzambe merci vraiment na mokolo ya lelo. Na passe su liboso na bino vraiment ba ndeko na ngai nzambe lola azala na bino nzambe lola amona biso nyonso en tout cas eza esengo mingi kokutana na bino lisu na nzela ya video oyo nzambe aza malamu mingi nzambe abateli biso oyo bazokufa pe oyo bakufi oyo bakokufaka pe donc biso toleki bango na eloko te eza kaka bolingo na nzambe nde kati na biso bana na ye yango topesaka nzambe wana merci ntango nyonso. Tozangisaka nkombo ya Nzambe te na minoko na biso. Tozangisaka yango te bandeko na nga mpo ete Nzambe aza vraiment malamu. Soki bolingo na Nzambe te eza pasi mbele lelo nga Mimi Selunga naza liboso na bino te. Mais soki bomoni Mimi Selunga liboso na bino eza mpo na Nzambe ye mei oyo aza likolo Nzambe ba Nzambe aza malamu mingi. En tout cas bandeko na ngai Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo kaka ndenge nazoyebisaka bino tokangama na Nzambe. Lelo vraiment naye kopesa yanga ba mbote oyo nyonso bolandaka Mimi Selunga TV. Ndeko na nga soki nano osabona te okutani na chaîne ya ndeko na yo Mimi Selunga TV ko donc ko zappe kutu te ko zappe te ndeko ko zappe te awa buzoba ezalaka te awa eza donc eza canal moko ya bana na nzambe topartageaka ya bamama ya bapapa ya bana donc topartageaka biloko ebele liloba na nzambe donc yo moto okosabone awa na yo mpe moto osi osabona oza na yo ya kobunga te ndeko donc sabone sabone na canal mimi selunga tv Mimi Selunga TV mwana bato ya nzambe kaka nde nayebisaka bino en tout cas ndeko na nga bo s'abonner bo, bo hésiter te Mimi Selunga TV aza na posa ya ba abonnement na bino bo s'abonner bo s'abonner massivement ekosala nga ba wow ekosala nga kitoko makasi donc bandeko bo s'abonner vraiment wana bandeko na ngai ntango ozotala video ya Mimi Selunga TV osabone okomante mpe olike video kozangisa kolike video te kozangisa mpena kolike video te parce que balike esalaka biso babien makasi donc bandeko Donc bandeko bozapaka te bozapaka te eh bandeko botika kozape ba video ya bandeko na bino bazoteya makambo ya kitoko makambo ya vie eh bandeko na ngai tolingi kaka esika bazoteya na bango makambo moko ezanga nango ntina buzoba yango biso nde bato ya mangala tolingi esika bato bazoteya makambo mwa liloba epeso mayele Batu tolingi te ba ndeko. Yo moto okutami na video na nga sikoyo nazo yebiso ndeko ko zappe video te. Ko zappe video te ndeko na ngai tala video ti na suka. Tango botala ba video na biso ti na suka ezo sunga biso parce que tobebisaka ba energie tobimisaka ba energie toyaka pona kaka kopesa un plus toyaka pona kosala ba buzz te ba biloko soka ndenge mais tango bato bandeko bazoleka Mutu na mutu aza na eloko ne aye kosala na kati ya youtube oyo donc toyaka pona kobakisa un plus esika muninga azangaki mungwa sukali obakisi esali kitoko makasi donc ba ndeko bo zapaka te. Bozapaka te, bo s'abonner na Mimi Selunga TV, ndeko na bino akosepela makasi. Bon, napesi mpenza baoyo ya nga bolanda ya nga bambote, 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 bambote ebele. Team, team live, bambote ebele. Mabungu Nzuzi na mobali na ye Lajo, Lajo officiel Lajo, bambote na bino ebele. Oyo ya nga mobali mpenza, donc Sami Selunga de Bundes, eh, mwana tongo ka ndenge ezalaka, mwana poto, donc ya tongo ka ndenge ezalaka nango yana kaka elobeli, elobi nango te ke ye aza non, donc eh, eza ka elobeli ka tolobela yango bongo, elekela nango bongo. Donc napesi yo bambote ebele, Sami Selunga wana yanga mpenza papa ya motema. Bana na nga nyonso, bambote ebele. Mimi aza mama ya bana ebele, napesi bambote ebele. Bandeko na nga, bayaya na nga nyonso, bamama, bapapa, batata, basi, donc boza tellement ebele, napesi bino bambote. Beltogo, Beltogo na Guilhermine na kati ya Munich, bambote mpe ebele. Ntina, ntina, ntina de moi na kati ya Berlin, camarade na nga, bambote ebele. Napesi lisusu Benvinda, bambote na bino ebele. Ma Viviane na kati ya Ngola, eh, wana mayaya, bambote ebele. Baleki nyonso, bambote na bino vraiment. Donc Nzambe azala na biso nyonso, Nzambe abomba biso. Donc wana eza mabanga na bino ya ndeko na bino Mimi Selunga. Nayebi ke ekozanga te, donc bozwaka na bino yango kaka awa, eza nango ya ofele, boprofiter na bino lokola eza na ya ofele. Donc wana ezalaki mpenza mabanga na biso, bandeko na ngai. Wana vraiment nayeli bino lelo sujet na biso ya kitoko makasi. Nayebi ke bokosepela nango, esika bokoyoka vraiment masolo na biso kaka ndenge ebetamaka nango kaka selon Mimi Selunga TV. Donc mwana bato ya Nzambe, nayeka tobakisa kaka un plus ndenge ezalaka nango kaka. Nayebi ke biso nyonso toza na biso ya kokoka, nayebi ke biso nyonso toyebi na biso mpe ebele, mais ntango Mimi mpe ayaka, ayaka kaka kobakisa un plus kati ya bafemme sage, kati ya bana na Nzambe. Donc tobakisa kaka un plus mpo esala kaka babien makasi. Donc eza bongo vraiment, bandeko na ngai. Sujet na biso ya lelo eza nini? Sujet na ngai namemeli biso na pokwa ya lelo ezali donc bamama, totika kopousser bapapa na mabe, totika komema mibali na biso na mabe. Mpo na nini nalobi bamama totika komema mibali na mabe? Totika kosala ko, ko, nini ko, donc nini nakoki kutu koloba, bamama tozopesa mibali mingi mitu makasi. Mibali mingi soki bazobeba, ezali vraiment ke bamama, basi mingi bazobebisa mibali na bango. Donc wana eza sujet na ngai nayelaki. Tosunga bapapa na bandako na biso, tosunga bapapa na mabala, surtout mpona likambo oyo ngai esalaka nga mpasi mingi. Bandeko basi mingi balobaka yango ke mobali atondaka te, mobali atondaka te. En plus bato balobakisaka susu ke eza ndenge ya mibali, mibali batondaka na bango te. Donc mama, esalaka nga mpasi. Wana eza sujet oyo selon nga, ndeko na bino Mimi Selunga TV, na ndenge selon ngai na réflexion na ngai ya moke. En tout cas, ntango tolobaka babiloko wana, esalaka ngai mpasi makasi, esalaka ngai mpasi. Yango lelo na raisonner na bi mpo na nini te naya kosola yango mpe na bandeko na bamama. Ntango mosusu ezalaka nango ignorance, ntango mosusu ezalaka nango kaka erreur moko tosalaka basi ntango tolobaka eloko wana. Eske biso moko toyebaka yango te vraiment ke eloko wana ebakisaka nango un plus te, ebomaka nde kutu kaka? Basi tokoki kolobaka biloko wana te, basi tokolobaka babiloko wana te ke mibali batondaka te. Mpo na nga namona, nayebi te, oyo akocontredire nga eza nango mpe mabe te, mpo Mimi Selunga akokani mpe mayele te, azangani mpe mwa mayele ya moke, mais mwa sagesse ya moke oyo Nzambe atiaka kati na nga na ndenge akibonzambe. Bandeko, ntango toza bana Nzambe, en tout cas toyebaka nanu mpe nini tokoki koloba na nini tokoki kokanisa na nini tokoki koloba te. Mpo na ngai, ndeko na bino Mimi Selunga, en tout cas ndenge tolobaka vraiment, basi mingi, ndenge tolobaka mibali batondaka te, eza ndenge mibali, mobali aza mbeto hôpital, babiloko wana kaka nde tolobaka wana. En tout cas mpo na nga vraiment namona yango eza mpenza topesaka nde mibali mitu makasi, tozobebisa mpe mibali na biso na kati ya bandako mpona babiloko wana ya koloba, babiloko moko ya bongo oyo. ekangama deya na mitu na biso. Mwasi yo moko ozoloba ke mibali meme ti na ntango ya bakoko na biso, mibali eza ndenge ya bamibali, mibali batondaka te. Mama, mama, bamama, bamama sage, bafemme sage, oyo eza liloba ekowuta na minoko ya biso bamama te. Bamama kati na Nzambe, eza biloko mo tokolobaka te, Eza babiloko mo tokolobaka te, bandeko na ngai. Wana vraiment nazoloba ngo, pardon, eza biloko mo tokolobaka te etake biso basi vraiment, Basi kati na Nkolo, mwasi oyo ayebi liloba, tokolobaka babiloko wana te ke mibali batonda te. Nge epesa yanga kanda, en tout cas epesa yanga kanda soki mama moko azokumbisa ke mibali batondaka te, eza ndenge ya mibali. Mama, comment expliquer biso bamama tokobanda olobaka babiloko ya bongo? Mpe bapapa, ntango bazoyoka yango, ezosala, esalaka bango nini? Batika mabe oyo basalaka obe babakisa volume, Bamama, yango nga nakanisi nga mpo na nini te naya mpe kosolola na baninga na nga basi. Oyo eza vraiment lisolo ya bamama. Mpo na nini te nasolola na baninga na ngai, toloba nano likambo oyo? Mpo na nini te? Eske bamama bomona yango ndenge nini? Eza bien ou eza mabe, Ke mobali atondaka te, ntango toloba yango vraiment avec donc vibration, tozoloba yango vraiment ke mibali eza ndenge mibali, mobali asambwaka te. Mama, nani abi ke mobali asambwaka te? Bocontredire nga te ke boloba ke po biso bato ya mangala tosangisaka ntango nyonso makambo. Nga awa naobeta se te na makambo oyo. Eza ke soki oza na yo femme sage te, soki oza na yo mwasi ya liloba te, wana contredire na yo ngai. Mais oyo nazoloba, nayebi mwana etake mwana Nzambe, etake mwasi ayebi liloba, etake femme sage kati ya basi mpe oyo baza basage. Mwa sagesse ya moke ezali oyo Nzambe atiaka kati na biso. Antuka bandeko, totala nano eloko tolobaka wana. Ntango tozoloba bongo, yo mama osambelaka, ozoloba ke bapapa batondaka te, ezotinda bapapa ou ezopekisa bapapa? Yango esika wana bomoni sujet na ngai, nalobi ke bamama tosunga bapapa. Basi mingi bazobebisa mibali, basi mingi bazotinda mibali na bango na mabe sans le savoir. Ozoyeba te kozotinda mobali no na mabe, Mama, ozoyeba te kozotinda mobali na yo na mabe, ozoyeba te kozotinda mobali na yo na mabe. Ntango toloba babiloko ya bongo, toyebaka ezobimisa mbuma nini, ekobimisela biso bambuma nini. Ntango ozoloba bongo, do biso mo tozokoencourager, namona yango neti ke tozokoencourager le mal, toencourageaka vraiment le mal. Mama, kooloba te ke papa aza mbeto hôpital. Mama, kooloba na mobali na yo te ke atondaka te. Mama, faut mobali atonda, mobali faut atondaka. Mpo ani mobali atonda te? Biso na mokili motu tokomisango eloko moko ke mobali atondaka te. Non, na Bible mwasi moko, mobali moko. Fidélité na Bible ezali, fidélité eza kaka mpona mwasi te. Totika biloko wana, bamama, totika koloba babiloko wana, esalaka kitoko te, epesaka nga kanda. Touti komona bavideo ya bandeko euti kobima awa, ya bavideo moko ya mabe, bato basali baémission awawa. Na se ya bacommentaire tozomona mibali kutu basambwaka te, ye mwasi nde moto asambwe. Na ayebi soki mobali asambwaka te? Mobali asambwaka mpe, mobali asambwaka, mobali mpe atulaka, Mobali asambwaka, mobali mpe atulaka. Bamama, totika kopesa bapapa mitu makasi, Yango mibali mingi bazochanger te mpo na biso bamama tozopesa mibali mitu makasi na baparole na biso, na balolenge, mpo mibali deya bayebi ke basi bayebi yango ke mibali batondaka te. Mama, yo osambelaka. Meme mobali no ayebi liloba te soki ndeni me okoki jamais kolobaka ba biloko wana ke mibali batondaka te. Mibali batondaka. Mobali oyo asosola, oyo ayebi Nzambe atondaka. Mobali fo atonda. Soki mobali atondaka te, mobali na yo atondaka te, mibali ya bato nyonso te batondaka te. Soki mama mobali no atondaka te, eza na mibali misusu ya basi mosusu batondaka. Eza na ba, mibali mosusu batondaka kotonda na ndeni ngai mimi te moto na kotondisa mobali na nga ke papa kozwa su mwasi te papa boye oui me kotonda nde mobali oyo ayebi nzambe tosangisaka mibali nyonso te eza na mibali oyo batonda eza na mibali oyo batonda basosola ke kozwa mwasi awa kozwa mwasi awa eza na ntina te ndako na ngai Famille na ngai tout d'abord liboso famille na nga bana na nga makangu aa na esika te na vie na nga eza na mibali wana mibali wana bazali totika kolobaka ba biloko wana ke mibali batondaka te mibali batondaka hmm? Ezalaka nde milimo mabe oyo etambusaka mobali normalement oyo aza na mwasi na kati ya ndako alingi mwasi na ye eza kozanga bolingo nde esalaka mibali ya bongo ezalaka kozanga bolingo kozanga consideration kozanga fidelite aza fidèle te mpo mobali oyo aza fidèle mobali oyo alingi mwasi na ye mobali oyo ayebi nzambe Mobali oyo aza na ba chaine te, mobali oyo aza na ba lien te oyo ekanga ye, mobali oyo aza na milimo mabe te, milimo ya mbindo. Mobali wana oyo ayebi kobanga Nzambe atondaka, atonda. Mibali batondaka baza, mibali batonda bazali. Mibali nyonso te baza ndenge moko. Yango totikaka koloba soki mama oyebi ke mobali no atondaka te wana mobali na yo. Bondela makasi mpo na mobali na yo akoma kotonda. Eza normal te ba mama toloba ba biloko ya bongo. Eza normal te. Ndeti ngai vraiment mobali na nga atonda. Atonda na ye nga atonda. Aza neso na esika okende te. Atonda. Po ayebi Nzambe, abangaka Nzambe, aza fidèle, alingaka pe mwasi na ye, alingaka bana na ye, a se respectaka. Soko mobali azotonda te, ba papa boyoka nga, mobali oyo atondaka te, po balobi mwasi moko mobali moko. Mwasi moko mobali moko. Hmm? Yo papa otondaka te, nini etinda kotonda te? Ezalaka nini? Mitala malamu. Ezalaka nini? Banda obanda ba vie ya ba chéri, ba chéri, ba chéri, ba chéri. Na ndako oza na mwasi, na libanda ba makangu. Hmm? Eh, ba mama, ba papa, eloko nini esalaka yo papa otonda te? Eloko nini esalaka papa otonda te? Hmm? Yango nga nalingaka na nga ko encourager eloko wana te ke mibali batonda te. Mibali batondaka. Mobali oyo aza mobali aza ayebi Nzambe, ayebi liloba. Oyo aza na sagesse ezotambusa ye. Faut atonda. Faut atonda mobali wana faut atonda. Mpo ani mobali atonda te? Botika nanu ba biloko wana ya kala, ba logique ya kala wana ya ko oh mibali eza ndenga mibali, eza nde eza ndenga mibali te, eza ndenga mibali wana ya mabe. Eza ndenga mibali te. Lelo tooluka mibali wana te oyo baza na kati ya buzoba. Bango wana te ba mibali wana toolobela. Mimi Selunga olobela mibali wana te. Mimi Selunga olobela mibali oyo bayebi Nzambe. Mimi Selunga olobela mibali wana te. Mpo na pe na tina olobela ba mibali wana te. Nzambe asunga bango nde babongwana mpo eza malamu te. Mokili ezokende mabe. Hmm? Yango biso basi fo tosunga mibali ntango mobali azoba ke eh, eza nde mpo mibali mosusu na kati ya bandako na bango azoyebisa mpena mwasi eh, yo oza mwasi ngai naza mobali naza na droit ya kosala yango non non bamama bapapa non hmm? papa okezala na droit ya kosala yango balaka mama mpo na nini Otiaka mwasi na ndako po na nini? Ofandaka na mwasi po na nini? Soki eza droit na yo ke faut osala ngo po eza ndenge ya bino mibali. Est ce que na mokili oyo mibali ya ba fidèle baza te? Mibali oyo babala basi na bango batika buzoba balobi ke nga nde nasali boye nazozwa engagement ya mwana mwasi oyo nazo ko s'engager na libala na nga na relation na nga. Natiki buzoba. Mibali wana baza te? Mibali wana bazali. Soki mama moko ozotala nga oyeba ke mibali wana baza te lelo nga nazoyebi soki mibali wana baza mibali wana fo toteya bango malamu bayeba nzambe basosola monene na nzambe mpo eza normal te eza misala mabe eza, eza, eza bato bakangama baza ya kokangama na oyo babenga na minyololo ya eza satanique Mobali faut atonda na moi ya lelo na siècle 21 oyo 21e siècle oyo mobali faut atonda. Toluka mibali oyo batondaka, toluka mibali oyo te ke tolobela lelo mibali oyo te oyo wana soki ba te nga Mimi Selunga na olobela ka mibali wana oyo bayebi Nzambe. Mobali oyebi Nzambe faut tonda. Mobali oyo oyebi Nzambe il faut otonda. Mobali oyo oyebi Nzambe fo tonda. Fo tonda mwasi na yo. Fo zala fidèle. Eloko nini etindaka yo papa obimaka bimaka libanda. Mitala zonga sima. Hmm? Balobi oke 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 liboso otali mpe sima owuti wapi? Papa, owuti wapi? Hmm? Nalobaki na ebandeli ke video eza pona ba mama non, na change eza kaka pona ba mama te. Ba papa pe okokutama na libaku ya video oyo. Papa moko okokutama na, na libaku ya video oyo. Yeba ngo ke fidelite ezali. Fidelite existaka. Fidelite ezali. Mot oyo pena ya fidelite eza na bible ezali pe na mokili oyo eza na ba tata oyo vraiment bayebi vraiment kosalela fidelite oyo vraiment ba respectaka mot oyo elobi fidelite namona yango eza na sens te eza na logique te mobali moko boye oza na mwasi na yo na ndako na bana na yo oke ebimaka libanda ozwaka bamakangu mpe mwasi no azoyoka babiloko ya bongo ezolobelo eloko te ezogene yo te ozoya mpe ozosola yango ngai naye kosunga mama moko lelo mama Ba mama oyo bopesi mibali mingi ba privilège wana bango wana ba mama lelo ngai naye kosua na bango nalobi te ke boboya mibali na bino pona infidelite non mais tosunga ba papa tosunga nanu pe ba papa ngo nanu tolakisa bango nanu ke eza normal te eza normal te. Hum ba mama tolakisa ba mama eza normal te eza na ba mama mingi soki nazoba makambo oyo mpo nayebi ntina bandeko na ngai bo juge ngai te ke mama mimi non etake mwana na nzambe papa koma fidèle yeba korespecte mwasi na yo na kati ya ndako ntango ozwilaka mwasi no bambanda wana papa Yo moko esalako ndenge nini? Po lelo ekoma ke yo oza mwasi nga naza mobali oyo nga nakoki kosala yo okoki kosala yango te ba misusu kutu bakomi kopesa yango exemple ngai soki nakei na, na, na une année nakoki kosente ko, ko basi ata uh, nakobota ata di bana me yo mwasi obotaka mwana moko na, na une année obotaka mwana moko mobali nakobota nango ah papa Oyo ba logique ya kala eza makambo ya kala eza ba biloko ya kala vraiment ntango ba papa booloba ba biloko ya boye bozwa ba exemple ya boye donc seke botikala kaka na mokili ya kala botikala na ba siècle soki 19 soki 20 soki combien nayebi kutu te mpo na siècle oyo toluka ba papa bongo te lelo tokoma koluka ba papa oyo ayebi nzambe papa oyo ayebi korespecte mwasi ne na kati ya ndako papa oyo aza fidèle Toluka ba papa fidèle, toluka ba papa modèle wana te. Hmm? Toluka ba papa wana te. Hmm? Yango ntina Mimi Selunga alobi ba mama mingi bobebi tobebisi mibali totiaka kaka to mpo nga mpe nayaka mwasi nayaka moto ba mama mingi tobebisi mibali Tobebisi mibali pona nini? Okomona mobali azwili yo azwi mbanda azwili yo mbanda yo oye ko decouvrir makambo yango mobali azoloba na kofuta amande na kofuta yo amande mama mpo olobi okangi monoko mpo na nini ondimi amande wana eske mama ozotinda mobali na yo na mabe ou ozokotika ozotinda ye atika mabe? Ntango yo ozondima bamandi wana, meme abaki kopesa yo 1000 euro, abaki kopesa yo 2000 euro, 5000 euro, ntango apesi yo yango, après lobi yo kolia mbongo wana, eske pasi na yo ekosila? Pasi na yo ekosila mpo yo bapesako bambongo, yo bapesako bambongo. Soki mobali asali mabe, asali buzoba, ayebi ke mwasi na ngai na koflatter, na kopesa mbongo, soki na bino eka likambo ya mbongo, akolimbisa nga, tozongi na biso bien. Mama, obebisi papa, ozobebisa papa. Totika kobebisa mibali, tosunga mibali. Ntango papa ayebi déjà ke yo olingaka no kaka bamande, akobanda osala ne mpe kaka buzoba, mpo ayebi ke na osala effort ata mwa 500 bali mo na kopesa mwasi na nga, eh? Yango na video na ngai oti koleka, mpo ebebaki video yango, esala nga donc e, nabenga yango video moko motu, motu likolo, makolo na se, So motu makolo likolo, motu na se. Donc video na nga wana ezali na makambo vraiment oyo ke, ya motuya nalobaki na kati wana mpo na zuwa oyo nateyaki wana, mais esalaki nga na montaki yango malamu te. Donc esali nga kutu nga mo mpe na pasi. Video wana fallait na monter yango bien vraiment, mpo ezali na conseil moko abie na kati wana. Bamama, bandeko basi, totika kobebisa mibali na bandako. Totika. Eza na bamama mingi babebisi mibali selon bacomportement. Kifemme sage oyo mingi ebebisi bato. Femme sage ebebisi bato ebele. Nalobi te ke mama okóma moto akobunda, non, mais mama faut ozala na baprincipe na yo oyo mpe ke papa vraiment na kati ya ndako ayebi ke non, mwasi na nga, soki ka na point oyo, mwasi na nga nakomi na point oyo, atuka esimba te, esimbaka kutu te. Oui, basi ya bongo nde tooluka. Boni mwasi okozala no kaka donc oyo acceptaka no kaka nyonso mpo oyo oza femme sage, okolongola mobali na mabe mokolo nini, eh? Okolongola mobali na mabe mokolo nini? Okoteya mobali no atika mabe mokolo nini? Kobunda te, kobunda te, bamama, kobunda te. Mabala kobunda tooboya ke obandi koyozaka ninja, owuti kuna cwa, oke na sia makolo ya papa, eh, oningi, eh! Donc bayebi ke oye mpenza ayaka mabe mpo azalaka pena do lokola niau wana te. Mwasi, baprincipe oyo Mimi Selunga oloba, mwasi faut ozala na baprincipe na yo. Baprincipe wana eza selon caractère na yo. Eza na bacaractère mosusu nazoloba, bocompliquer nga te bandeko, bocomprendre nga bien. Caractère eza bacaractère ya malamu mpe ya mabe. Eza na basi mingi selon bacaractère na bango oyo mpena ke non, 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 ngai eloko ekoleka te, ekoleka te. Esauva mpe mibali na bango, esauva mibali na bango, Esauva mibali na bango, esauva mibali na bango, ke mobali mpenza ayebi ke mwasi na nga ko, soki kaka toke boye, ekosimba te, ekosimba te na mama bana do, soki na bino amemele boye, ekosimba te. C'est ça. Eza lisumu te, eza lisumu te. Bamama, kifemme sage oyo lelo tokómi koyekola, oyo ya ezangi motuna makolo, Nazoloba na mama moko, nazoloba na mwasi moko na pokwa lelo: mitia na esika na yo etake mwasi, mitia na esika na yo. Totika komema mibali na mabe, totika balangage wana ke eza nango ndenge mibali. Non, eza ndenge mibali te, eza nde ndenge mobali na yo aza na milimo mabe. Mpo mobali oyo ayebi Nzambe, mobali oyo ayebi kobanga Nzambe, faut achanger, faut achanger. Biso toolobela mibali wana te ya mokili ke o non, mobali oyo ngai nayelobela lelo, oyo oyokaka liloba na Nzambe, oyo ososolo, okendaka église, okendaka kochauffer babancs ya église te, ososo mobali oza mpe yo mpe. Ntango olobi ke naza mobali, ntango ozotiela mwasi no monoko ke naza mobali, yo oza mwasi. Papa, oyebi yango ke mibali bakendaka mpe lifelo? Oyebi yango ke lifelo mpe ezela, mibali mingi baza na lifelo, mpe lifelo ezozela mibali ebele. Sikoyo bango wana nde oyo Mimi Selunga TV aye kolobela lelo mpo na eh, nini na yo eh, mpo na salvation na, salvation na yo na, na lingala eza, eza nini lobiko na yo lobiko na yo ndeko ya mobali kotala bisengo ya mokili te hmm? Kotala bisengo ya mokili te ke ngai naza mobali yo oza mwasi eske mobali akendaka lifelo te question na ngai eza wana mobali akendaka lifelo te ekomami wapi na bible ke mobali fo ayokisa mwasi ne pasi ekomami esika nini ke mwasi fo atourade asupporte babetise nyonso ezaki ya mobali namona nayebi te Nasisa nao kotanga bible nionso te, nayebi pe ba verset nionso te, en tout cas ba ndeko soki boyebi yango esika Nzambe atinda mobali azala infidèle boyebisa ngai. Boyebisa ngai wana bato ba se soulageaka. Botala David, David asalaka boye. Da, sikoyo yo ozo koyeba yango vraiment ndeko papa. Yo ozo yeba yango vraiment ke David Est ce que yo oyebi kaka bokontaka kaka ke David azalaka na basi ebele David abimaka soki na mwasi ya mosali na est ce que boyebaka ba conséquences ya David akutamaka nango boyebaka fimbu nzambe abetaka David boyebaka conséquence nini oyo David akutanaka nango selon masumu asalaka tolobaka kaka eh, David l'homme selon soki cœur de eh, eh, selon cœur de eh, eh, motema ya nzambe Oui, mais Nzambe pe a frappaka pe David. Kufa ekotaka na ndako ya David. Hmm? Ba papa bozo kotisa kufa na ba ndako. Ba mama yango lelo na oloba ba mama mingi bomemi mibali na bino na erreur. Tala ba erreur neti oyo nauti koloba ya mobali asali mabe azoya kofuta yo eh, azoya kofuta yo nini eh, eh, amande mama mpe ondimi amande wana lobi akoya lisusu lobi akokende lisusu ti lobi akobima lisusu na, na, na pire yo akoyaka kofuta osusu amande yo mpo kondima Mpo nini mama yo olinga no mbongo mama yo oza no mutu ya ba sentiment ozotinda mobali na yo na mabe yango nga nalobi mibali mingi bazo kende na mabe mpo na basi nde bazotinda mibali na bango na mabe ndeti wana eza ba geste moko mabe soki oza na pasi ndemo ozala na pasi me kolia mbongo ya mobali wana te kauti kobima na basi mosusu aya oyokaki ale aya koloba ke ete sala boye ezongisa boye na kofuta mbongo na kopesa ntango ozondima babiloko ya bongo eza mabe nalobi te ke boboma mabala nalobi te ke mwasi fo aboma libala mpona mobali aza infidèle mais non mama fo ozala na baprincipe na yo bambongo ya bongo kolia na yo yango te komeka kutu te mama oza kokutama na video oyo soki osalaka yango zwa mayele kosala yango te kosala yango tsu te ke mobali abimi aye oyo nakopesa yo nakofuta amande non non amande te toboyi toboyi makambo ya bamande wana toboyi ayeli yo super mpo nini azopesa yo super do yo mpe ozwi mpe super wana esengo ozolata yango super oyo obeta lisolo nini bamama nakamwaka obeta lisolo nini na super wana ke super oyo eza souvenir na nga ntango papa papa bana atrechaka libanda eh, bamama te te Seme kutu ko soki a trichaka na ye yo oza no pe oza no pe soda te oboma no pe ye te oza no pe nzambe te na oloba te ke ba mama bokotelemela mibali soki na yo non soki mobali no aza na ba aza na ba aza na ba pratique wana ya kozwa nanu ya kolinga nanu libanda mama problème te Yo mabolongo na yo mais botika ba biloko wana ya kozwaka ba mbongo ya mibali botika biloko wana ya kozwaka ba mbongo ya mibali mobali asali buzoba moko boye mama ozozwa mbongo obe azofuta super super wana ntango ozolata yango ezolobela yo nini ke ntango abotaka libanda afutaka ngai boye papa ntango abotaka libanda no ngai nakozwa na ngai te nakozwa na ngai te nakozwa na ngai te oboti libanda etali yo na libanda na obotelaki koyela nonga kutu bakado na yo wana te nakolata na ngai te mpe nakozwa mbongo na yo te malamu nakufa na ngai pauvre eh? nakufa na nzala soki naza moto ya nzala nakozwa na ngai yango te mpo wana eza mbongo ya masumu eza ke ngai mpe na contribue mpe na lisumu ya papa. Na contribuer na lisumu ya mobali na nga ake kosente libanda, nga nayoki makambo wana, aye tosololi, après apesi ngai, nga nakotika na masumu na yo. Nakotika yo na masumu, nakolimbisa yo soki oti kobota no libanda, mais naza na ba principe na nga nakotiela yo, mais mbongo na yo wana nakolia yango te. Nakolia mbongo na yo te, super na yo mpe bomba, nakosombela nga super na yo te, mpo namoni na ntina na yango eza te. Kozolata super ke oyo ntango papa atrichaka, ntango abimaka na Mado, ntango abimaka na Betini, ntango oyo ntango abimaka, donc soki eza 3 super, papa abimaka na bato misato, na basi misato, soki eza 5, ntango abimaka na Mado ezali oza na super wana, ntango papa abimaka na Lubetine oza na super wana, ntango mama papa abimaka na Makiese oza mpe na kado oyo papa ayaka kopesa yo, ntango papa okangaka ye abimaka na nani na soit disant soki Makiadi oza mpe na nini na nini na super obe kado wana oyo papa apesa do, oza na bakado. Sikoyo mama bongo ozopekisa mobali na yo obe ozotinda mobali na yo, ozopekisa mobali na yo ou ozotinda mobali na yo. Papa pe bapapa mpe bazalaka mpe mayele te, oyoka mpe kuna ake mpe kobeta lisolo mpa Makiadi kuna ke napesaki ye te, napesaki ye alela mbongo, napesaki ye kado, donc nasombelaki mosusu mpe super wana mama olataka ko Makiadi moto akenda koponela yo yango kuna, ma Makiadi atriche na mobali na yo, alake bake kopona yango nzela moko na papa. Lipapo bafutela yo wana etake amandi wana, papa na Makiadi na ma Makiadi nde bakenda kosomba yango. Ntango ozolata yango ozosala fiere, ozokende eglise, ozobinela yango mpe ma Makiadi azoseka bika super wana yango basombelaka ye te. Nga moto naponaka ntango mobali nabima na ngai. Mama, eta ndenge ezosopa biso. Totala na ba comportement mosusu loko ndenge ezosopa biso ba mama. Mpo na nini lokoso? Ozokaba mobali na yo likolo ya lokoso. Lokoso wana eza so bolingo te. Moto alingi mobali na ye. Bolingo ko ba mama, bolingo eza donc eza eloko moko. Ntango olingi moto nokolinga kopartage na moto mosusu te. Okolinga kopartage na eloko na moto mosusu te. Donc nakobenga ngo bopartageaka mibali na bino mpo na babien wana bayaka kopesaka bino. Mwasi mosusu azondima ne mobali nake kolingele mpo mobali telema mpe akabelaka yo te, soki mpe apesaka yo te, donc yo kutu okóma no kopréféré. Donc losambo no kutu ekóma mosusu mama ko na kati ya ndako, peut-être mpe losambo no ekóma papa abima kaka mpo asombelanga ata super o apesanga ata mwa 1000 euro natinda na Afrique. Non mama, tozosunga mibali na biso te. Tosunga mibali. Osunga mobali no ndeni ntango asali bapratique ya bongo ya mabe na libanda ko mama, yeba kopesa papa punition. Yeba vraiment kopesa papa punition. Solola na papa mpo na bandako tozalaka baesclave ya bapapa te. Mama, komitia na esika ya kiesclave te. Oza mwasi, oza mwasi na kati ya mwasi, Oza mwasi na kati ya mwasi, na kati ya basi oza mwasi. Komitia lokola oza poubelle te. Mibali bazosakanela biso mpo na biso moko tolingi komitia valeur, tolingi komipesa valeur te. Tozofongola baporte mpo na mibali. Ntango tolobaka ke mibali baza mobali ayambeta hôpital, ntango tolobaka ke mobali achangeaka te, mibali akokozwa na ye ata mili basi mobali, me mwasi ozaka mwasi. Non, mobali wana ya Nzambe te, mobali wana te, bakokende lifelo. Tozofongola bango baporte ya lifelo. Tolingi mibali wana te. Biso tolingi mibali ya bafidèle, mobali moko mwasi moko, mwasi moko mobali moko. Ntango yo papa ozomona ke mwasi na ngai esali yo mpasi ake kotriche libanda bongo, yo sikoyo esali yo mpasi pwani mpo oza na motema ebongo. Mama, mama nde aza na nini? Carton oyo ezalaka awa eza carton, eza motema ti. Mpo na nini kosala basi na bino mpasi bongo? Mpo na nini kosala basi? Papa, sosola nanu molimo nini etindaka yo oza na mwasi na ndako oke kolingaka so makango libanda. Molimo nini esalaka yo? Molimo nini etindaka yo, papa? Papa, molimo nini etindaka yo ozala infidèle? Molimo nini? Molimo nini, papa? Molimo nini etindaka yo ozala infidèle? Okendaka koyoka liloba misusu mpe kuta ya mosali na Nzambe. Diacre mais basi en plus ntango ozoswana na mama olobaka eza eh, biso mibali eza droit na biso. Yo oza mwasi, nani ayebisi yo ke mwana na Nzambe mpo oza mwana mobali fo ozwa owana mwasi na ndako, oza susu na mabala baconcubinage na libanda kuna, oza kuna, oza kuna, oza kuna? Nani alobi na yo? Nani ayebisi yo ke eza bongo? Eza bongo te, papa, eza bongo te. Bamama, totika koloba, totika kopesa mibali mitu makasi ke eza ndenge ya mobali, eza ndenge ya mibali. Mibali batondaka te. Ya ngai atondaka. Mobali fo atonda. Mobali oyo atondaka te aza na milimo mabe. Eh, Mimi Selunga TV alobi mobali oyo atondaka te, mobali oyo aza infidèle, aza na milimo mabe. Milimo mabe nde etindaka ye ake kosalaka mwasi na ye makambo wana. Mpo oyo oza na mwasi no na kati ya ndako, ndenge nini otonda mwasi na yo te? Ndenge nini ozala infidèle? Eloko nini esalaka okoki ezwaka kaka basi? En plus mama lisusu ozobeta maboko, bozoya kokoma ke mibali basambwaka te. Mibali basambwaka, mibali mpe batulaka. Eza na mibali mosusu batula. Ngai nayebi mutu moko ko, nayebi mwana mobali moko asakanela basi makasi na asakanela basi makasi na vie na ye. Me lelo mwasi oyo akenda, oyo lelo azofanda na ye, azali mwasi ya gu na ye te. Azalaki mwasi moko uti abandaki kotia ka te, mwasi moko atelenganaka na ye, atelenganaka na ye, ye mpe atelengani, atelengani basi nyonso ba hey, longwa. Mobali ya bakupe ya pete bazali. Donc mobali pena coupe pete ko basi nyonso. E mobali oyo ata wana mbongo e, e nakende wapi? Mwasi apréféré azwa ata mobali oyo azanga mbongo, moto apusu me aofanda kimia. Me mobali wana baboya ye, basi balingaki lisusu te. Do bakoma kobenge kutu ebale ekufela mbwa, bato ya libanda nde bayaka komelaka yango. Mibali oyo bazotula bazali, bamama, mibali oyo bazotula bazali. Totika koloba biloko wana ke mibali basambwaka te, mibali batula. Nani alobi yango? Mibali wana babengaka bango bibale ekufela mbwa, bato ya libanda nde moto bayaka komela. Mpo moto ayebi mpenza ke mobali oyo meme aa na bambongo ne aolinga te. Donc yango elingi kobake mibali mpe batulaka, batulaka. Kindumba soki eleki, okotula, okozanga mwasi. Yango toomona batata mingi lelo bakomi bakoko bango moko. Azongela mama bana, mama bana boyi na ye. Oyo mama se na change te, malamu nafana na nganga moko na meseni. Mibali mingi lelo bazomona mpe pasi. Oyo ya mayele bazotika, me oyo ya bazoba balingi bamona pasi oyo baninga bazomona. Mibali batulaka, bandeko, bondimelanga, mibali batulaka. Eza na mibali ebele lelo bazomona pasi na bavie oyo batambusaki wana, bavie oyo basalaki na le passé na bango. Lelo oyo bazangi basi, bazangi basi, bakóma na bango na bokoko, bakende na kikoko. Bazali, bazali. Mwasi zala fière, mama zala fière, zala fière. Eh, nga kaka nayeka koloba, kotelemela bamama oka bopesa bamibali mitu makasi ke mobali eza ndenge mobali, mibali bazalaka bongo. Ekomama wapi? Soki moto ayebi verset wana, atindela nga yango, akomela nga yango ata na commentaire. Komela ngai esika mpenza Nzambe obe Yesu aloba ke mobali linga na yo ndenge olingi, infidélité eza kaka mpo na mwasi, mobali aza ne moto akozala ne fidèle te. Botindela ngai yango. Mobali akendaka lifelo te. Se natunaki mobali, lifelo esalamaka mpo na basi? Me mibali, bobanga Nzambe. Mobali oyo alingi mwasi na ye fo abanga Nzambe. Mobali oyo alingi Nzambe na ye akotriche libanda te. Tozoluka mibali ya bafidèle, tolingi mokili echange, même ekochange na totalité te. Me ngai Mimi Selunga TV nazoluka mibali oyo bakochange mokili, nazoluka mibali oyo bakolongola bamama wana mangala ya koloba ke mibali basambwaka te, mibali batondaka te. Mobali fo atonda, mobali fo atonda. Mpo ani mobali atonda? Omona mama mokolo azoloba ke mobali atondaka te. Papa, banda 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 kozwa bachéri, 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 azwi, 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 azwi lisusu. Mama, bokomi na bakoko. Yo mama ozoloba ke Mibali batondaka te. Mais tala mobali no malamu aza na milimo mabe, bondela mpo na ye. Bondela mpo na mobali na yo, milimo mabe nde moto esalaka ye. Papa, papa moko okolanda video oyo eh, oza na kati ya ndako eh, ezalaka nango lokumu te. Ezalaka nde soni, eza lokumu te. Oza na mwasi na yo, oza susu na bamakango libanda, eza, eza lokumu te, ezalaka soni mpe eza milimo mabe. Eh, eza milimo mabe. Wana bandeko napesi bino pena Nzambe alola apambola bino na maloba oyo nauti kobimisa. Nzambe apambola biso nyonso. Soki ebeti motu libaku, na osenga kaka bolimbisi, me ngai nalobi ka verite. Mibali nde ya fidèle tozoluka, mibali oyo bakochange génération ya bana bazoya. Tolingi bamibali wana te oyo baza na bacomportement ya mabe ya salite. Bongo basi mpe baka kobeta maboko ke eza ndenga mibali. Yo mama, soki bamesana kozela bambanda na yo, bondela makasi mpo na mobali nokota bajeûne, prière, mobali na yo achange. Tika kosangisa ke mibali batondaka te. Yanga nalobi deja, atondaka. Mpe oyo akoloba ke boye, au nom de Jésus, atonda. Yanga atonda mpenza mpo asosola nanu, eza nanu mpo na nga te. Masosola Nzambe na ye mpe ayebi ke nalingi mwasi na nga na bana na nga, fo natia ndako na nga kimia. Soki totali bandako ebele ya na bakimia te, mpo na nini? Mibali, mibali oyo babimaka bima libanda, bandako na bango ezalaka na kimia te. Yango wana ezoboma bafoyer. Yango biso bamama totika koencourage le mal, totika kolobaki mibali, totika nanu biloko wana, totika yango vraiment, totika, totika babiloko ya koloba wana vraiment, totika koloba ke mibali batondaka te. Nalingi yango te, nalinga yango te. Mi mobali fo atonda. Mibali ya badémon nde batondaka te, mpo démon atondaka te. Mobali oyo abengami mobali aya na molimo mabe te, aza mwana Nzambe, ayebi kobanga, fo atonda. Bafidèle bazali esika bainfidèle baza, bafidèle mpe baza. Donc wana Nzambe alola pambola bino. Merci beaucoup bandeko, nasepelaki komemela biso mpenza sujet na nga oyo na mokolo ya lelo. Nasepelaki nango mpo epesaka nga kanda. Nzambe azala na biso, Nzambe amona biso. Nasepeli makasi nde bozotala nga, botala, bolanda nga vraiment bien na bokebi nyonso. Bozapaka bavideo te. Ndeko oyo nano os'abonner te, s'abonner, commenter, partager video. Awa mafinga ezalaka te, eza kaka bana na Nzambe, topesanaka mayele, toyekusa deja bajeune na biso bazoya lelo ke fo bazala fidèle. Oyo bazobala lelo basi na bango, fo bayekola kozala fidèle. Totika bamakambo wana ya koloba ke bapapa batondaka te, nalingaka yango te. Donc merci beaucoup bamama na bapapa, baleki, bayaya, bamama, batatine, batantine, batonton oyo bokolanda mpena video ya ndeko na bino Mimi Elunga TV. Apesi bino bambote, bambote, bambote. Nzambe azala na bino. En tout cas bino nyonso mpena bambote na bino wana. Mokolo kitoko mpe butu kitoko. Nzambe alola azala na bino. Tokutami na prochaine video na nga. Nzambe alola bomba biso. Ciao, ciao.